Mbote mbote batata ba maman bandeko ba oya biso ba oyo bandaka sule baoba ba mbote na bino ebele ebele nzambe ya lola a mona bino a pambola bino bisika biso bizwi bino ba shalom ebele na ba homme de Dieu respect makasi na ba chef coutumier na biso vraiment lo sako na ba chef coutumier na biso yenge na bandeko na biso ya bunu dia Congo boboto bondeko na bandeko na biso ya catholique en tout cas bandeko na biso ba love bisika biso bizwi bino wana ezali la danoise oyo kaka ayaka pona kaka to la musa conscience na biso ba mama batata bandeko vraiment likambo toyeli lelo tozali kaka ko continuer pona likambo etali liwa ya ndeko na biso parti assez kotika biso bino moko boyebi eza vraiment d'actualité tozolinga to décortiquer to yeba ba cause nini ebombi ye pona to lamusa conscience biso bato totikali vraiment bandeko na ngai boza pete toza na se ya sous les baobas moi kopono ya vin blanc vin rouge pourquoi pas bandeko na nga ekozala bien nga lelo na omela moi muscador na nga et ça la peu malamu vraiment moi muscador pourquoi pas vraiment to milana biso et moi coca na yo tie moi whisky muke kolangwa te tala kaka toza vraiment na tant que to pesa vraiment ba conseil moi café moi ti bon wana kande na sabino simple ya bino vraiment servante na bino la danoise bandeko na nga ba mama tata bandeko ba oya biso vraiment eza mawa mingi tokomona vraiment ndeko na biso mobali ndenge akufaki mais koyoka ba témoignage oyo eza koleka ya bandeko oyo bazalaki na ye bandeko na biso ndeko na biso mobali amemaki pe vie moko ezalaki catholique te ndeko na biso amemi vie moko ezalaki mbutu oyo lelo toye kolobake ata bafilmaki ye tomona kaka te ke bafilmaki ye mais topesa na conseil na bandeko na biso mibali totika komema vie na biso na désordre balobi mutu oyo akendaka guerre mbala na mbala akufaka kaka kuna na guerre ndenge ndeko na biso alingaka kokota kaka bamabala bandeko ye azali mosali na nzambe ayembaka na chorale ya église ya bima aza dirigeant kuna ayebi liloba nzambe me ndeko na biso atambolaki na kobanga nzambe te bandeko na ngai eza te parce que akufi boya kokoma ola danoise nazo respecter bawei mais à partir na ye bato balamusa conscience soki mpe botali grande sœur na ye propre oyo apesaki témoignage azalaki na ye mpe na société ezalaki mpe eloko esalaki biso tik donc nazomona mpe te boya koloba la danoise moto akufi non ngai na kolamusa conscience ya ba oyo balingaka sous les baobas balamusa conscience na bango bapapa bokeba mutu oyo akotaka bamabala ndeko na biso mwasi adot ya mobali pardon asala dop soki après dot epai ya mwasi moko aza awa na Manchester na Angleterre asala prédot epai mwasi mususu aza na France asala sous prédot na mwana mwasi oyo lisusu bazolobela bandeko na ngai vraiment est-ce que naba o biso toyebi te mwasi mususu na Afrique du Sud mwasi mususu abota na ye na Congo mwana komisio na ba 26 ans azana bana mibale bandeko na nga o eza vite donc toyebi eloko bandeko luka na vite so bandeko luka mukanda so bandeko lukelo stabilité parce que abalobi bato so ba témoigner ba camarades ne proche que ndeko na biso azaki na mukanda te ata so ozoluka mukanda bandeko na ngai soki ozoluka mukanda landa nzela moko donc kende na nzela moko ezate surtout ngana kose bandeko nanga so ozoluka mukanda kende na mwasi mundele bala mwasi no mundele zala kimia zwa mukanda na yo koya na hote na basi na biso bato mwindu o toza compliqué mokomso na koya kosola pe na ba mama ba o bazo ko bala mibali ke mobali azana mukanda te
yo moto kopesa ye mukanda na oya kosoa na bino ndenge ni comportement nini okofanda na mobali ya ndenge wana parce que eza facilité parce que mobali aza na mukanda te premièrement aza na amour na yo mais aza pe na deuxième amour azoluka zwa stabilité na nzela na yo donc babolingo wana ezalaka mwa mbutu ndeko na biso mobali balobi ke azaki na baproblème moko financier mais biso komona ye na bafoto ndeko na mobali bande kolata makasi azala ye komona na mpenza ke azalaki na bamoyen na ye mais ezali kokama bazali kotémoigner ke azalaki na baproblème financier azalaki lesika kolala ya malamu te bador babenganaki ye ndeko biso mobali aye kozwa ye na kotiela bino baaudio soki parce que les vidéos nanga ekozala moi mukuse naza un peu fatigué na lobi kana sala vidéo nanga lelo ekozala bien parce que naza lobby na kozala na makambo ebele ya kosala donc ndeko na biso mobali azala ipe mutu moko abandeki na ye kobela yango na bandeko yebisa bino na bi totalaka beauté extérieure te kotala ndeko na biso bafoto omona ye beauté mobali kitoko pembe mbinga très bien zoko bina soko tali nde balakisa ba concert na ye abeta en église ya biba azoko bina ndeko na biso azaki penza na loyenge mais nzoka nde ndeko na biso na kati na ye azaki na malade azaki diabétique eloko nga na ye liboso na bino bandeko nanga tosakanaka na maladi wana ya diabète te eza maladi moko pe ekotaka bato koma na ndenge ya kolelaki wana bato mosusu bakotaka koma ndenge wana soki sucre eleki ebele okwei osali lokola épilepsie ekei kuna ekati yo bavene soit na cœur soit na mutu soit quelque part okwei okufi ye premièrement azaki diabétique mutu aza diabétique fo alinga azala vie na ye ezala stable azala na mwasi moko ozala na stress te moindre stress sucre mati moindre basouci sucre mati et puis ntango sucre wana emataka mingi esakompagnaka mpe na tension sikoyo ndeko na biso mobali ye mutu azalaki diabétique ye mutu azalaki mutu ya tension mais comment ndeko na biso vraiment mobali azaki ko se permettre akende ke kolula ko predotaka basi belé et puis même si les plans sexuels bato bazaka mingi diabétique ou bamela bakisi bakomaka mingi impuissant yango wana bato bakomaki kosupose ke lokola azwaki su mwasi moko boye ya sika lisusu azalaki asika te malgré bakabwana kala baye kozonga na bandeko nanga bambula ebele bazalaki na bakutananga na Luanda baye kosu kokota contact koto oyo akolingala musu approuvé mwasi wana ke ye penza azali super de super ke puissance wana azalaka nango kaka na Luanda yango aza nango lelo me nzoka nde nzoto ekoma na diabète bakisi ya diabète epesaka mwa semi impuissance bato mingi bakomaka impuissant na bakisi wana bamama lelo so mobali no akomi diabétique yebaka ke vie na bino sexuelle ekochange donc il faut accepter ye ndenge wana korejete ye te kobundisa ye te kosala stress te kotinda ye te parce que diabète elingaka bakisi mosusu te même ata na bakini wana bomona bato ebele bakufaka soki par exemple oza na diabète bazongisi yo mai yango ezalaki so na sucre donc diabète alingaka bakisi basangisa te ale na bakisi na biso babokoko banzete so biloko nini mibali bakoma bimelamela bichacha mpo na nini asatisfaire mwasi ce sont des bêtises solola na mwasi nao mwasi azali nyama te mwasi aza mutu azali être moko nzambe ayebi mpo na nini asala eke akoki kosala même 2 ans même 10 ans sans kosala ba rapport sexuel moi ça oza toujours intact mais soki yo papa oza na soni oza kobanga kosola na mwasi na yo soit disant que so na yebisi ye est-ce que kosepela lobi akoki manga nzoka nde ezaka lokuta omona mobali akoloba te abandi kobomba maladi na ye abandi komela kista msazo mela te akomi komela banzete babiloko moko boye pona abomba nzoka nde lobi eza komema yo okufi lokwa nde epati akufi. Donc bandeko na ngai ye moko nanu azalaki ndoki ya vie na ye parce que azaki diabétique et puis mutu balozo benga ke mwana na nzambe ozo yembela nzambe ozo mela ba whisky vraiment camarade mutu avandaki na ye so boke na elengi ya Congo bokoyoka mutu avandaki na ye banda 2017
alojaki ti 18 mobimba ti ndenge aye kobima ya soki 3 semaines soki 4 semaines mpona akende koluka vi na ye akende na soki mboka mwasi yango mpe bamosusu baloba Irlande bamosusu baloba Norvège. Vraiment esalaki nga mpasi nga lobi non makambo ya boye ozomona tozomona kaka bafilmaki ye mais avant bafilme ye makambo nini ye vini abandaki komema nzambe mpe kokosepela na yo te okendaka koescro kaka basi ndenge wana okangi lupango aotiki basi oyo nyonso bazolela epa nzambe bazoloba vraiment nzambe tala mobali oyo oye okangeli mutu lopango kokangela mutu lopango eza lokola omodire mutu soki obali ye te eza mpasi oya kofungola lopango yango bandeko na ngai eza vraiment mpasi eza esengo te ndeko na biso mobali vraiment en tout cas tellement sikoyo kochange basi ndenge wana kokende komela bawiski ntango mosusu tozoloba tozosupose sikoyo place wana lokola mwasi na ye nanu alobi te bandeko na nga tokondanaka mpe bato mbangu te toyebi ke nga mpo na nga nazo kokondane ye ndenge apubliaki video wana mais grande sœur ya mobali alobi ke video wana atindelaki yango nde bango mo na famille na bango nde mutu bapublie video wana ye kutu mwasi bandeki kosilika binga na tindeli bino bo bango balobi tosengaki otoki otindela biso video ya ndenge wana. Donc cela veut dire que mwasi il fallait assister mobali na ye parce que bakomaki déjà mutu moko abenga to ambulance asalo akokai kosala mais akokaki jamais par exemple atika mobile nae et puis batu oyo bazalaka na batu oyo bazalaka neti ba diabétique wana bapesa ba conseil omona docteur akobenga paternel obi so omoni ke mutu akwende wana ezaka soit otie appareil nae otali sucre sans sous sucre kiti makasi wana kokoleisa isukali soki kisi ya sucre mati okoki avant banani baya okopesa insuline nae soka zwaka ya tonga ou bien soka zwaka ya kisi mais biloko wana ebele biso bacongolais na bacongolais tokipaka na biso te oyo kaka mwasi nanga abelaka na ye mobali abelaka na ye mais premier soin wana tosalaka yango te omwaka tozobeta yango kara tozomona ngo neti eza eloko moko te alors que eza très nécessaire na bavie mpenza ya bandeko na biso eza vraiment pasi mpe mawa ngai en tout cas nazozwa kaka baaudio ya bato oyo bazosala biso mpe tozwaka yango tozwaka mayele tolanda moke na kotia nanga kaka mokuse mpe na kozala nanga lelo molai mingi te mpona toyoka mpenza bino mo boyoka camarade na ye ndenge alobaki vi na ye mwa moke bolanda. Si, voilà. Après, Azalaki sous Kofuta, alors qu'on sous participer. Oui. 2 mois, la tikiye, on a dit, mais la peine à Zoka, il y a ma longue athée. Mon niveau ménage à tout, comme ça, il n'y a pas de qu'on a eu à copine là. Donc, on va la paix à battuter, talaka. La maladie n'a belle diabète. Aza diabétique. Voilà, la diabète. Bon diabète, on va dire que c'est la crise. Alors ça va crise? Non, jamais. Jamais. Mais ce qu'on a même temps vendu pendant depuis 2017, on a même temps bazana Toto, na maman Toto. Yokate bazala kina bagina Toto. Oui, bon, excusez. On a outé déjà magistère, il n'y a pas na donc bah il a les nda butoloba. Voilà ça outé magistère, j'ai peu chambre ne côté msubedi aye voilà, OK. Voilà, aïti ya bazala kina Londres, moi chango shimba kite, yana yakine a récupérer moi sine oyo bautani babanane na Angola. Oui. Matoto. Bakina na Angola. Sikoyo Tangazo futa chambre de deux mois dans la vie, mais Azabo Kenderola, la seconde rapi, Azabo Yakolia Awa. Ok. Abane Koya Kolia, Awa Bungi, Awa Koya Awa, je peux dire, il y a 2 semaines ou 3 semaines, à Bungi, à Yaka Sosute. Après, la monake, à Koyi Kuna. Mais fille, on a passé la monnaie à Osaya Awa. Blani, on a déjà Nanda Kukuna. Une fois la monnaie à la Awa. Mais na boy na oyebisa mwasi na etoto
Ok. bozomona ndenge asala baje na vie azwa toto azwa blondine epuis mwasi mokanda ofutela ndako donc eza mara trop eza vi te bandeko na ngai bandeko ya mibali oye na poto luka mosala bya misala ebele eza nango bon malgré azali mpe na mokanda te ça aussi c'était un problème avant kaka akino kufa oyo akisanga yaki